nyonso mpona Yesu Kristu nyonso mpona yo Yesu mpona pesiyaka kosalira nyonso mpona Omasia nyonso mpona nyonso mpona yo Yesu lelo napesiyaka kosalila nasepeli kosalila yo mobikisi Namambara koro Yesu kamanga Oezalia yonkolo Tela kangana makambo mabe Nangolo Kolo Yesu kamanga Kamata mote malanga So ezalia yo Yesu Tela kangana mabe Nangolo Kolo Yesu kamanga Kamata malanga Oh, Ezaia, yo Yesu, tela kangana makama mabe, nanduru nyoso. Tozomi notanga mukana na Nzambe po tokomi na tangu ya intercession miracle ya jeudi na minuit. Tozomi notanga na Ephésiens 6:12 balobi, car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les dénominations, contre les autorités, contre les princes de ce monde des ténèbres, contre les esprits méchants dans le lieu céleste. Binemi oyo tozobunda na bango bazali bongo ba prince ya monde des ténèbres, bazali bongo ba esprit méchant, bazali bongo ba autorité, ba domination oyo evandeli bomoi na biso. Oh, na liloba na Nzambe kaka na Jean, ezoyebisa biso Jean 17 elobi, soki liloba na nga evandi na kati na bino, na kati na bino, nyonso bokosenga na kopesa. Tozomi koyebisa na Nzambe sikoyo, tozomi kobunda contre ba autorité, contre ba principauté, oyo ezobloke bomoi na biso, oyo ezobloke bana na biso, oyo ezobloke misala na biso, oyo ezobloke vie na biso. Nzambe apesi biso pouvoir ya kotelemela milimo mabe, kobwaka yango bisika bikauki. Tozwi autorité ya kobondela na nkombo na Yesu, na nkombo na Yesu Kristu. Yo opesi biso pouvoir, olobi soki mibale misato basangani na nkombo na yo, soki liloba na yo eza kati na bango, oyo bakosenga ekokende na kokokisama na pokwa na lelo, na butu na lelo. Tozokende kozwa autorité ya kokweyisa nyonso ya Goliath, nyonso ya baprincipoté, nyonso ya monde des ténèbres, baplan na bango ya butu, ya moi, ya tongo, oyo bazobwaka baflèche enflammante ya kobloke, ya kobloke resite ya vie na biso, ya bana na biso, ya baministère, ya bozwi na biso, ya santé, nyonso ezotatola bokonzi no te. Totelemeli yango, tobwaki nyonso ya satana ezonga esika ewuti. Nzambe mobateli shende ekebere pondo yokoboro. Nzambe tozwi autorité, tozotelemela nyonso ezotatola yo te, ya baplan ya blocage, na baplan ezotatola te, oyo ya blocage, oyo ya bozangi, oyo ya maladi, oyo ya kozanga resite ekende bisika bikauka. Nzambe malamu,
Nzambe mobate, Nzambe mobate, Nzambe motomboli. Mon côté, akokani nayo. Mon côté, akokani nayo. Solo mon côté, akokani nayo. Yahweh, mon côté, akokani nayo. Mon côté, akokani nayo. Mon côté, akokani nayo. Mon côté, akokani nayo. Yahweh, mon côté, akokani nayo. Nanga mon côté, akokani nayo. Marabu mon côté, akokani nayo. Solo mon côté, akokani nayo. Masia mon côté, akokani nayo. Mon côté, akokani nayo. Mon côté, akokani nayo. Mon côté, akokani nayo. Yes, mon côté, akokani nayo. Bobere yo, Yahweh, bobere yo. Bobere yo, Yahweh, bobere yo. Bobere yo, bobere yo, Yahweh. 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 Bobere yo. Mosusute, Yahweh, mosusute. Mosusute, Yahweh, mosusute, mosusute. Mosusute, Yahweh. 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 Mosusute. Tuzobeleza Nzambe kombo na ye ebikisaka. Kombo ya Yesu epesami likolo ya bakombo nyonso. Ye alobaki na butu mpe na moi. Eloko nyonso to eza na kombo. Soki ezala malade ezala nini efukamela na kombo na Yesu. Tozoki tobelela nyonso oyo eza problème na biso eza na kombo efukama na kombo na Yesu. Malade, bozangi, bokauki, kobota, mikanda, santé, ndako, kozanga, kozanga via prière, komitika, nyonso oyo eza na kombo, oyo ezali bongo mitungisi, oyo ezali bongo envoûtement, ya butu mpe na moi, efukama na kombo na Yesu. Tobondeli bongo na kombo na Yesu Christ. Ta parole déclare que tout ce qui a un nom doit fléchir les genoux devant le nom de Jésus. Nous appelons tout ce qui a un nom comme problème qui nous tourmente, qui tourmente ceux qui nous suivent, qui tourmente ceux qui sont avec nous, ceux qui viennent dans nos cultes, ceux qui nous bénissent, ceux qui s'aiment dans tout ce que nous sommes en train de faire, tout ce qu'on appelle les géants, que cela puisse fléchir les genoux. Coloniaux sur la pauvreté, nyonso ya bozangi, nyonso ya bokauki, nyonso ya botomboki, efukama na kombo na Yesu. Nyonso ya résistance, nyonso ezotelemela bomoi na biso, nyonso ezotelemela oyo oloba, nyonso ezokatela monene na yo te, ekende kofukamela kombo na Yesu. Koloba oyo nyonso bazokutela biso na butu na moi, lokola baza na kombo bafukamela yo. Nzambe malade, santé, bozangi, baflèche inflammante, nyonso ezobloke avancement ya ministère, avancement ya mosala, avancement ya nyonso totelemeli yango. Oza Nzambe malamu, oza Nzambe mobateli, oyo nyonso azotemela lokola opposant, oyo nyonso azotemela biso lokola kobundisa, oyo nyonso azotemela biso lokola ennemi, aya kofukamela biso. Nyonso eza obstacle ya butu ya moi efukamela biso.
Shekebeleyanda. Sondoro koboro. Shekebeleyanda. Sokito sengi akopesa e. Sokito sengi akopesa. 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 Oh, Zamera tutela katoro. Mera tutela katoro. Tutela katoro. Yemia. Oh, Zamera tutela katoro. Zamera tutela katoro. Tutela katoro. Kona yemia. Oh, Zambe monene. Zambe monene. Zambe monene. Zambe. Oh, Sokito sengi akopesa. Sengi akopesa. Sengi akopesa. Sengi akopesa. Kola lo bibi baleni sa to so basangani akopesa. Tozana no senge pa Nzambe. Tozana bato amabe. Oyo tozolinga te tokutanaka na bango. Bato bazana banyongola biso bazolinga kofuta te. Bayaki epa na biso kosenga topesi mpo bazongisa ekomi makambo. Bazwaki mituka bazolinga kofuta te. Bato balobaka mabe mpo na biso. Nzambe asalake a partir ya semaine ezobanda tokutanaka te na bato baza mabe mpo na biso. Bao bakoya kofrene bomoi na biso. Bao bakoya koluka business na biso mpo bakomplike biso. Nzambe a épargné biso contre bato ya mabe. Bato balobaka mabe mpo na biso. Bato bapusanaka na biso mpo babebisa bomoi na biso. Bato babenganaka pembeni na biso mpo badétruire biso. Nzambe alongola biso pembeni na bango. Bato bazofrene bomoi na biso. Bato bazobloke bambongo na biso. Nzambe akende touche bango bazongisa tobondeli bongo na kombo na Yesu Kristo. Nzambe moko te apambolaka lokola yo. Nzambe moko te andetolaka lokola yo. Liloba nde elobi bakoya na nzela moko bakopanza na nzela sambo. Bao bazoya kokreye bapitié mpo babebisa biso. Mpona kobloke biso. Mpona kokompromete biso. Mpona kobebisa réputation na biso. Mpona kobebisa bofu na biso. Mpona kofrene commerce na biso ekende liboso te. Nzambe soki mpe na bango. Kutesa biso na bango lisusu te. Bundela biso na butu na moi. Baoyo baza mabe. Baoyo baza lipamboli te mpo na biso. Baleka na gauche. Bakutana na biso te. Nzambe malamu. Nzambe motomboli. Sendere kebere. Mondo yoko molomaka. Yendere kebere yaka. Bangunye na biso. Bato mitema mabe. Bakutana na biso te. Baoyo baza mosala baplan. Ya koboma biso, ya kotia poison, ya kodétruire biso, kodétruire réputation na biso, bakutanaka na biso te. Nzambe mobateli, Nzambe motomboli, shekebele yanda, bondo yokobolo, sende yekebele, yondo yokobolo, sende yekebele, Nzambe mobateli, motobi oyawo, shekebele yanda, sende yekebele. Na bakombo ya mokili, kombo na nyele kingu ya e, kombo ya masiya. Ye na tongo tona pokwa, na bele la kombo nani e, kombo ya masiya. Ata na mbeto alopitalo, toko bele la kombo nini e, kombo ya masiya. Solo to bebi kombo na yo masiya. Kombo na yo yango lobiko nanga. O kombo na yo yango bozwi nanga. Monguna lungate. Monguna lungate. Ela tongo tona pokwa toko bele la kombo na nide. Kombo ya masiya. Ata na mbeto alopitalo na kobele la kombo na nide. Solo tobengi kombo na yo masiya. Kombo na yo yango
lobiko nanga kombo na yo yango nzungi nanga monguna lobate monguna lobate bebe na ngongo tosopelela ezala bato baza na hôpital à travers le monde na Angleterre na diaspora na Congo na wapi tozobelela kombo ya Rafa le docteur alobaki bopelela kombo na nga na basituation nyonso boza nango nga na kobikisa bamama oyo baza na Congo bazosanga kisi bamama oyo baza na Congo bapesi bango kisa bachinois oyo ezoboma bato mosusu baza na hôpital na poto na Afrique bazoluka kobota makasi eza te bamosusu baza bongo na bambete hôpital bazosala bango opération tobelela Rafa docteur loboko ne mobali na bato tu bazosengela ye na mama yemo na Saint Joseph na Mbandaka na Kikwete na Kasai na Kenge un peu partout dans le Congo na Brazzaville na Pointe-Noire na Paris na Manchester na Londres nzambe loboko neke lokotouche bango bazobota te babota bango bazoleka na mbete na hôpital ye asala miracle babima na santé malamu tobonde bo na komo na esprit yo ozali Rafa docteur yo nde nzambe mobate yo nde médecin tike toleka na kobatela tike toleka na kotombola lobiko ya solo pepe pai na yo yawe yango toyetobela o Yesu Masiya afeke yo mimonisa na bandeko na biso basi mibali baoyo bateretrouve katre bopito na nord na sud na este yawe monde entier partout yawe ozali mobateli na babateli ozali motomboli na batomboli loboko lo na masina loboko lo l'hôpital na masina loboko lo l'hôpital na Mbanzangulu loboko lo l'hôpital na Likasi loboko lo na Beni loboko lo un peu partout na mama oyo aza na mbete l'hôpital na mama oyo aza na salle d'opération na mama oyo azokoka kotindika mwana te na mama oyo bazoopere ye na baoyo basali baaksida yo osala ya minene yo mobateli monene yo nzambe na bomoi yo Rafa na Rafa yo elonga na ngai Yesu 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 o solonga na kitale yo kitana bomoi na ngai solonga na kitale Nzambe yo matai o nafukameli yo Yesu nafukameli yo Yesu nanga nafukameli yo Yesu nafukameli yo Yesu o tikanga na kitale yo Nzambe yo matana bomoi nanga solonga na kitale yo Nzambe yo matai o nafukameli yo Yesu nafukameli yo Yesu nafukameli yo Yesu nafukameli yo Yesu o solonga na kitale yo Nzambe yo matana bomoi nanga solonga na kitale yo Nzambe yo matai o yo elonga na ngai Yesu yo elonga ya Congo Yesu nanga yo elonga Kinshasa Yesu yo elonga ya Congo Yesu nanga o solonga na kitale yo Nzambe yo matana bomoi nanga talanga na kitale yo Nzambe yo matai o nafukameli yo Yesu nafukameli yo Yesu nanga nafukameli yo Yesu nafukameli yo Yesu o solonga na kitale yo Nzambe yo matana bomoi nanga solonga na kitale yo Nzambe
yo mata. Epai na yo nkolo Yesu mobimba na ngai tango nyonso bolongoli ngai na boumwe nabenga misolo mwana na Nzambe soki otiki ngai lelo Yawe bandoki nyonso bakosekanga bobele yo papa bobele yo papa bobele yo papa kolonanga tozoki mokotika mboka ya Kongo na maboko ya Nzambe bato baza na occupation bani kolongwa te oke prophétie ezoloba bakolo mboka bakoki kozala dirige na baétranger te bato baye na mboka na biso bazoboma bazokata bazobendisa plus de 20 millions de morts Nzambe asala minene na Congo Nzambe akonfondre plan nyonso ya barwandais plan nyonso ya baoccidentaux plan nyonso ya monde des ténèbres plan nyonso tu ya koboma bacongolais oyo Yesu alobaki na croix tout est accompli Nzambe abundela biso totokoli mongongo na kombo na Yesu Kristo Nzambe ozali le consolateur de cœur brisé yo ozali oyo azongisaka lettre na spéditaire Congo ezali héritage ya bacongolais lelo barwandais batuti baougandais baétranger baye koboma bato bayebi yo baincirconcis bazwi pouvoir na mboka na biso koboma kokata kotumba kokata bato Nzambe sembola loboko lo likolo na Congo esika biso tosuki nde esika yo bandaka sala retour ya l'espérité plan na bango ya koboma plan na bango ya konyata plan na bango ya konyokola plan na bango ya glissement ezala nul sans effet yo lobi ata mibale batelemi na brèche babondeli yo okoki tokosala tala génie toliaka te tokilaka mpo na yo tozopondela mpo yosala na détresse na bango babelaki yo yo okitaki osalaki obongwani te oza Nzambe malamu oza mobateli malamu seme confusion Congo eza ya yo Congo eza héritage opesa biso bacongolais bakoki koboma biso na mboka na biso te bakoki kobonela biso na mboka na biso te atako na mboka na biso tozali na banyoka mabe tozali na bacongolais mabe tozali na bapoliticien médiocre tozali na bapaster médiocre tozali na bato médiocre yo bundela biso olobaki mibale kaka soki batelemi na brèche yo okosala kolo Nzambe malamu mobateli malamu totoni yo yawo tokumisi yo yawo tonetoli yo yawo shendele kemele pondo yo kotokoroko sendele kemele moumu na omoloto alobi ozali Nzambe ya Congo ozali le roi du Congo ozali Nzambe ya Congo ozali le roi du Congo sendale kemele yondo okobolo shekemele yanda Nzambe mobateli Nzambe motomboli kumisama na yo netolama na yo Nzambe mobateli shokobolo yende yende rekemele yondo okobolo ozanga nsima liloba bato na yo shekemele Jésus le roi du Congo Jésus le soleil levant Nzambe mobateli Nzambe motomboli Nzambe monetoli o shekemele yaka o yanda lekemele o yanda lakamende ozanzambe mobateli o yondo okobolo sendele kemele yanda yokobolo yekemele yendele yanda sondo okobolo shekemele yanda Nzambe mobateli moko te akokanila yo moko te abatelaka lokola yo moko te atombolaka lokola yo se kabele yaka ozali roi ya Congo oza mobateli ya Congo oza le soleil levant ozali motomboli ozali Nzambe malamu toyoka nzembo oyo Jésus le soleil levant soleil levant soleil levant wana mama gêné au se préparer au titre de la sujet à prière sur les émotions
nyonso eza na motema na yo tinda si j'ai prié tout monde pour nous soki soleil levé sur Voici un peuple longtemps assis dans les ténèbres, voit se lever le soleil devant, le soleil de la justice. Dieu sur le soleil la justice Pour le bonheur de tous, pour la bonheur à Congo pour la joie de tous. pour la Nous célébrons le espérance Dieu de notre pays. pour célébrer yo na Nous Congo cœur ensemble, afin de voir l'avènement de cette gloire. tout le monde a fait la gloire na Congo. Alléluia. Nous voulons être un peuple qui t'adore le Congo. Viens inscrire ton nom dans les annales de la République du Congo. Tu es le roi du Congo. Le Congo sera son sanctuaire. Vestions de ta majesté pour changer l'image de ce qui s'est passé au Congo. Pour élever l'étendard de ta gloire au Congo. Oh Seigneur, nous voulons te magnifier, Seigneur. Même l'hymne national du Congo, ça sera cette chanson. Seigneur Jésus-Christ, le soleil des gens. Nous soleil, Jésus. Soleil levant, viens d'éclairer le Congo. Éclairer le Congo, mon Seigneur. Exauce les prières. Maman, je l'ai toujours au carreau, maman. bitumba tozali na yango mpona ntango oyo monguna azali kosakana na bana na nzambe azali kokabola biso na bamensonge makambo ebele bolingo ezali te tokoki kovivre na hypocrisie yango wana mpasi na nga tobondela nzambe ete na butu alela yoka kolela na biso ete avisite tokutana mitema tobitala tozali wapi tokomi wapi po tozali kokende wapi po tekolo mpo kosala kati na biso mpe bomoko ezala kati na biso ete bolingo na solo ekota kati na mitema na biso yango tolela mawa na nzambe tozobelela mawa na nzambe po ete bolingo na solo ekota na mitema na biso biso toyebi nzambe mingi bakoti na klase satana bake na batemple ya bamonde ténèbre bake na batemple ya soloka bakoti bahypokrisi bazali na mitema mabe mawa na yo ekita likolo na peuple na yo baoyo bazoluka yo baoyo banetolaka yo baoyo basanzolaka yo oyo oza nzambe ozalaka nsima liloba na yo oza nzambe otondisaka na bolingo tika ete bolingo esangisa bana kongo bango baza na étranger bango baza na diaspora mpe bango batikali na mboka tozala na langage moko nzambe mobakeli nzambe motomboli totomi okolo tonetoli yo yawe tosanzoli yo yawe kumisama na yo metolama na yo shenderekelele nzambe mobakeli nzambe motomboli nzambe
Maman benaki ndoko tinda sije no soit prier aux amours biso to bozo ça na kombo na Jésus. Alléluia, peuple de Dieu, donc ne kobondela na tina na barekete oyo tobaki 2015 c'est encore possible. Donc ça il va maman que toza ko combattre ko conquérir 2015 oyo. Yango to koyebi sa nzambe que na 2015 oyo c'est encore possible pour la mboka na biso. Tala mboka na biso makambo ezo salama. Ba culture oyo ba meliso eza yango te bazoboma bato na ba poison. Nde tozoloba tokoti koperdre meme pase na biso ebende mukuna na Kinshasa akufi na poison. Poison eza culture na biso te. Nzambe akita na mboka Kongo afeke bato nyonso génération nyonso oyo baza koboma oyo baza kodétruire génération ya mabe. Nzambe alongola bango atelemisa génération ya sika ndenge atelemisaki na bana na Israel ba oyo nyonso bazalaki ya mabe Nzambe abomaki bango mpe ba oyo malamu bakontinuaki vision. Nzambe mpe asala mpo na biso na peuple congolais. Prions l'Éternel. Nzambe sembola loboko na yo longola génération ya barwandais, génération ya bacriminel, génération ya babomi, génération ya basali ya salaka ya soloka, génération ezodétruire, génération ezolongola bato posta kolongi na Nzambe, génération ezomema mawa, génération ezolelisa bato, longola bango, longola bango, longola bango, senderekele yana, sokobolo ya kataka, yondorokobolo yaka, telemisa génération ya sika, bao bakolukola ya solo, bao baza bahypocrite te, bao bakozala batondisa bana molimo, longola génération ya bato mabe, baoyo basili soloka, baoyo baye na occultisme, baoyo baye na magie, baoyo baye na makambo mabe, kolo sala ya minene, sondorokobolo, shekebele yanda. Kolo c'est encore possible. Obanga ya sika. Kolo to netolio yawe. Kolo to sanzolio yawe. Moi contrôle la makambo nyonso. To netolio yawe. To sanzolio yawe. Nzambe wala. Digne, Jésus-Christ, tu es digne. L'agneau de Dieu, tu es digne. Laissez dire que tu es digne. La terre dit que tu es digne. Oh, tu es digne. Jésus-Christ, tu es digne. Jésus-Christ est le roi des rois. Digne. Merci pour l'amour, alléluia. Oyo to sambeli yo yebi. Oyo pe to lobite yo yebi. Me posa na biso zali okokisama oyo to sengi. Moto ezopela na Congo ekufa pe bato bazopoma ba Congolais yo songisa oyo tobengaka retour à l'esprit du terre. Soki moto eza malamu epela na mboka na bango mpo kimi ekota.
telemisa mwana moko ya Congo oyo ayebi yo oyo ayebi respect liloba na yo oyo ayebi korespecte bato na yo mpo ete yo ozala roi ya Congo ndenge ale moloto alobaki. Merci mpona motu nyonso alandi biso bandeko balanda biso na bandako visite bango toyebi te problème nini baza nango biso fongola bikuke bambongo na biso esika ezali fongola bango baza babénédiction mpona biso baza nango mpe bapesa mpo mosala no ekende liboso kobosana te babola kobosana te bazangi kobosana te bamama oyo bakufela mibali touche bato bapambola bango tobondeli bango na kombo na Yesu Kristo amen Amen. pokwa malamu Amen. Merci. yeah.